Bouanga TV. Ça l'émission. Kofi Aboya négocier émission basée belé Kofi Aboya kana émission bango sanga malamu te bala ba mayele te. Kofi Amayela makasa cause président de la République. Bango tu ba question ya buzoba. Au monde on va na Kofi le milieu tu ne vieux. Si ko Kofi le bagina na Karini Kofi mo pa. Kakana sanga émission na biyo ko Rolanjo. Mo soko Rolanjo. Ta question ya tu na Kofi le milieu. Voilà. Kofi est en sens te. Ko eloko yoso ba wana Kofi Aboya na yeba sala émission na vie na ye. Bouanga TV. Yo boka singa basala ngama masalite. Na bali mi ba muso balala na bango ita. Yo mbali kama a défense na 19 ans, na boti na 20 ans. Ti lo ba muso basala ngama masalite te. O basi ngama bele. O se bele. Ba se bele ba bulaka yo. Ba bele ba bulaka pecho. To ya pa cheli. Na to che 1 million. Na 1 million na evenjira ti na bilo ane. Na za so mambo te. 1 million. Elo kwa sate. Bouanga TV. Bazane bele Kofi Aboya. Vous comprenez? Et là comme monsieur César wana, yé ko la yaka batu balala ka yé, ba mise balala ka yé ko batu tu baboya na bango et même la bango problème. On a yeli bango. Yé ka fini tumba, a romana mobile boso a devrait y tanga sur la combo na. Avant le balon na bibala batu. O segini. Banda pe bisonanu. Mobile boso balo mi balo kere bango na poto. Ndeni mo la ngashonolo na bana, oboko na bana yeboko, oketi na tira mai. Bezalo histoire na yeti. Bouanga TV. Nazali na kanda na mwa zuwa mwa susi. Ndeni Kofi atika ngabo mbamo kakini mokonzi ba studio ko pese ba mbongo ko pese ba valeur mo boye. Et pourtant na ko tuna bundela kaye. Voilà. Muto bato balinga kaye te ba kretekela nenga mabe sabe biso mabela ba fere. Neni mbala moko ba benga la koko njombo. Batudio ba twa sepela te vya ka bakanda ba fere bakangama. Mazuwa na baki en tout cas Kofi asofia na ngate. Bouanga TV. Mama solo. Ba fi musuba ba courageuse. Zano akena ko porter Kofi Olomide plainte. Non c'est biso makamba solo. Yego mukanda te porter plainte pesa mukanda. Na ebite. Bouanga TV. Il faut qu'on ait quelque Mabeleli salobi visa. Ça visa faut protéger ngo. Et si ça et ton ba immeuble et que ça a moins si valeur ceux qui va leka yo kinganya leka ko misisa ba leka misolo leka valeur resili lelo o sambo na yo ele ya sute comme le ramta que le ramsala CV donc ba leka nga pa kinganya sala musada tellement na pena ki sinjo kanjo to nga pena fresh et puis mo ba nanga asala nga ba murte ke ne ba sala ka sala ba tu nzela si mane tsinga na kokate ngaka mo liboso kaka ndena musuba laka un malembe un coupé n'a pas découpé te oh c'est vrai Bouanga TV. Bouanga TV. Bouanga TV, la chaîne qui fait la différence. Monsoma, maman. Atana kati osukola yango bien lili musamba la ngai osukola yango bien. Merci ML lili musamba titi mère doublée de Parigo babi moso tonga na Kinshasa. Voilà. Atonga bandako na Kinshasa voilà lili musamba. Yé moni ba confinement na Paris ou na France. On est calme. À l'aise. En fout à la courant. On a quitté ça vraiment. Il y a un rango. Bando na biso ba Congolais RDC. Na Brazza. Voilà. Mutu e fungama. Rango soko tonga na Congo te. Rango bambongo do soka kuna somba ya yo. Rango. Ma ko comme ça là. Ma compte éviter to comprendre te.
Tu comprendre Macron, tu comprendre Si. Yo comme tout banama au confinement. Mais à la France. Mais avant toi que moi sentiment na sentiment le que bien. Ya Lili, Sokola bien. Vous sambala mi. Sokola. C'est le lengi mo na. Muswamba mama yagalutiti atala kati osukola yango bien alimi musamba na ngai sukola yango etela tokela bleu na biso ndeto sala wana babiloko ezoya na diske bokoyoka yango sokola yango bien ya lili musomba ya kalotiti bokoyoka yango ebimika sikoyo to te biloko na biso tosala yango eza mo ebele eza ebele tosala biloko ebele donc tozalaka na bino tout le temps biso toza semaine tout le temps tozocrée kaba bon tant tozocrée kaba bon tozala biloko ebele ya lili sokola yango voilà nous sommes avec Venjora avec toute son équipe boyebi ka biso tokenda nango dada dans to kataraté pour yango zaka bongo ya lili Venjora. Oui, merci, bonjour. Bonjour, maman tout mon abso tout ouais tout ma photo mon abso to la bande na Paris et puis moi ba na baté ko ba file betamia wa ba nini ouais batindelinga na les princes montalais mon grand frère moi la kingabo solo moi sinaza ana kitasa ko feli maman donc on a samedi na présenté ba condoléances dans la famille ya Bibiane Mobimba na mobile ne prince montalais basket leader américain la star mais c'est comme ça comme on va couper trop bon on a comme on va couper trop eza look nanga ngamba tse simba ngati ndemba tse vandi yo boy na basket tala te mobile tala slim vandi fashion vandi obike confirm besali griffin collection malembe na lobika ouais na yebi et puis bon tout coton kamba mon Nathalie pe statue le na mono chango mais par rapport ya ba mio par rapport marambo et le bama ki bakangela ko porte mon fleury mais na mono tché vraiment griffe. Non, Kofi c'est mon grand frère, Mati, Kofi c'est mon grand frère. Ezara Rabatu, o bazara naye, Sentinelle naye, eza Kofi le mindete. Sentinelle naye, kasi bakeni pia na kasna bakali balukelinga ba problème. Émission na bamba ngashuna rotenga mapeleti okati. Bino ngasuko katate. Ba mo tika. Ba mo tika nyonso. Biso za ici tout le monde qui fait sur koto lo bayi mabe. To longoli yango to soigner image na biso. Polo bino ozongeli. Ngana sala ke mission. Nazali na kanda na mwa zuwa mwa susi ndeni ko faire tika ngabo mbamo kakini mokonzi ba studio ko pesa mbongo ko pesa ba valeur mo boy et pourtant na ko tuna bundela kaye muto bato balinga kaye te ba kreteke nenga mabe sabe biso mabela ba fere neni mbala moko ba benga la koko njombo ba tudio ba tia sepela te vya ka bakanda ba fere bakangama mazuwa na baki en tout cas Kofi asofia na ngate tout cas sentinelle ko faire za ko tala tango na yende yango moni asali ngane ngwana yo okota te mais Kofi lo mtanga yana komele vie komanga na matanga mama na luena yo mama yanga para yo moko te mopao mama na nga vraiment mama na déblaison mama na plafond mama na mati mama nyoso za mama déblaison yembango no déblaison yeko tata koko na biso kwa yemano mama nyoso za mama tose mama moninga bangone banzamba se na mokili mama botanga mama miye mama botanga ye mama sokolanga na base mama sokolanga na base mama mama linga kitenga na belaye mama alakisanga nzela ya klasi amemaki nga na mokongo na ye mama alingaki na lala nzala te mama alingaki na bela nanga te. Maman, merci. Maman, merci, maman.
Maman mi merci. Otangisa biso kitoko. Otangisa Johnny ko kitoko. Otangisa Rifini kitoko. Otangisa Kofi Olomide kitoko. Bana no otangisa bango kitoko. Maman opema na kimia. Maman je t'aime toujours. Nazu ebele pana maman mi. Na un chapeau nazu ebele. Nazu ebele, nazu botosi. Maman abnanga photo saka bakolo. Kofana bandeko malamu mukito bongaka na ba camarade mutayebisanga mama mi omone be pande ona Antoine boy yona babia na leki no biso ta kata ta fa mobimba bibi alandanga na ya babia abi kobonga mama bino ngwana ko finde ko nayo mama yabisanga famille zaka te tata moko mama moko père leki boneba pa mama ami na 1994 que ton âme repose en paix. Je t'aime toujours maman. Olia rappelé limbondo bandalo ba Thompson et nini makabu neona. Ngai na lia na mama nazwa ko lamba ya mama natika mama deux fois na zandu mama lamba na osho naza ko mona mama lamba na makampani naza ko mona yango moni tile longa kisino na lamba makasi base bele ba te ba lamba te nazwe pa mama mi wa mbisa ko kauka moko pa bena salo pa sauce blanche mama mi abinanga okoso mbisi osokoli mbisi na bicarbonate okoni ka mbisi na savon à l'écoque Kambisi wana mama mtu alexandre mbisi savon le coq oni kambisi na savon le coq ozu pali nuka ekota te mbisi okauka ozu pena savon po tango lambango avo panjae ozu pena mai ba pio osokoli te na mai moto osokoli tango sokoli des fois mai moto tokos quoi et le balango fali tokos jaloux. Merci à tous Vandaka na Kofi wana Kofi Olomide Quadra Koraman que je salue depuis France au Kende ko maman na non il faut y aller maintenant confinement non Kofi Fozala abena da méthode azala vidéo mon ka tindaki mais je sais pas que soit azana kini mais qui sinjo ralelo makamboleke belé na liwa maman Kofi ben interprétation ben jour makambu nyonso o na biso na Congo to ebike baloba respecter le mort respecter le mort ba mort ba kufi molimo na bango epe mana kinya c'est la biso makambu yo Grafine Tombasali eza pasi oui kofinga Kofi Olomide ko dénigrer famille mobimba ya Kofi Olomide eza pe bien eza classe voilà amoni ndebino botanga ndeto yebana bino matika son ebe lelo te voilà yo za les famille eza pe éducation de base net robara eza pe ko so mobali mo ya maele te mobali bo che bana maître moko boye tomate ka dendo na kwa akebota china ba princesse na banani rafi tumanenga zana comme on est pas na tango lelo ya suka pona ko tanga su ko mbonete a respecter maman bo chingaite est-ce que rafi tu ma Kofi pena ko sana problème et ça na Kofi Olomide aya papa na Rafi Tumba nini on a moni asali direct moko pa soki Marie-Laure na sandi na problème na Kofi Olomide yo Kofi a camarade non ozala na kini ozala na problème na Kofi te okomi poto kasi mai ya pasi au sali vidéo ozolela na ko senza mbeteli loko problème na Kofi il paraît que abengaka Kofi basta l'émission Kofi aboya négocier émission basé belé Kofi aboya kana émission bango saka malamu te bala mama yele te Kofi amayela makasa cause président de la République bango tu ba question ya buzoba au monde on va na Kofi Olomide tu ne vieux c'est quoi Kofi le bagina na Karini Kofi mo pa kakana saka émission na biyo ko lanjombo soko ko lanjombo ta question ya tu na Kofi Olomide voilà Kofi est en sens te ko eloko yoso ba wana Kofi aboya na ye basala émission na vie na ye bazane belé Kofi aboya ozo comprendre eloko mususu ezali wana ye lokola yaka batu balalaka ye ba mise balalaka ye lokola batu baboya na bango ememela bango problème on a yeli bango ye ka fini tumba akomana mobile boso a devrait ça tanga so na kombo na avant le bana na bibala batu osegini banda pe biso nanu mobile aboso bana mi balokela bango na poto ndeni mona nga sunolo na bana oboko na bana ye boko oketi na njela mai bezela histoire na yeti po komini Kofi abwaka bana ya para abwaka bana te lelo ba pare belé soki babwaki bana za bakana mso bakuluna mwana zo yokate neti Kofi olinga bana ni batanga soko aristo zo yokate za teti père otika za bomba papa bara bongo to ana bana bela bakuna awa papa pekisa okite ba yo ulanda kuna ngai nani ba bandite ba para basilikaka
Vous comprenez? Tout le monde va couler. Ah, moi, pendant Vienne, pendant Zagana, pendant Vieux Claude, pendant moi, on a comment couler. Au côté, on était. Au côté, il faut changer. Et bien, Anna qui tient cette barre, ça va la prison. Pas marable, moi, la prison, à part Rabatindio. Pour nous, on a changé. L'éducation a changé. Ce qu'on a fait, tu m'as, c'est son ami, bah, là, là, et. Oh, bah, c'est pas la somme 4 ans, c'est combien? Ah, bah, c'est son ami, il sont diamants comme encore. Alors que nous, oh, le monde à moi, si tu as la salle en bois. Puis on tu me batata différent. Batata différent. 4 bandes batata différent. Mais là on a cette qualité. Tout ça c'est un parole tu as raté. On manquait Kofi. Mais apporter Kofi plainte na poto. Il a apporté Kofi plainte. Ouais. Apporter plainte contre les connus et puis na Kofi Olomide qui soi-disant batindi batba menacé. Kofi Oba Kuku, Kofi Oba Bambino, Kofi Oba y a ba petite sœur. Petite sœur. Kofi Oba y a ba VIP. Kofi Oba y a que porter les plaintes. Azole la non maman na ye, yondo zo finga. Atala kutu yote. Akipa kutu yote. Alobata iata ote. Aleki Kofi na mayele te. Kofi azana star. Ba fano ya ye o balinga ke mingi ba moni ke mama ya bango boto bango star azana mabele ba ko menacer yo Krafine si obligé ba ko menacer yo mais il on est pour ça qui ça marambona un de ces 4 matins na sur téléphone qui sinjora ku fait l'exemple babia na bandina ka ki sinjora yo ku to banda so la tebo yo ku to ibudo espère on ba mama solo ba film suba ba courageuse zano akena ko porter Kofi Olomide plainte non c'est biso maramba solo yego mukanda tu apportes plainte pas ça mukanda na ebité donc bon quand ngambadi continue là yego mukanda te comme si tu dois yebi bara mikanda te ne bazar ça on a foyer OK peut-être pour Kofi asalié nini Kofi azana mukanda Kofi yo Kofi azana avocat o wana nano donc on dit alonga badasel de kutu bayele mama lo kuta somo malonga bango préfésate et puis avocat na ka na Paris ya mundele rafino ko sama na rafina na avocat Kofi ya mundele na français nini ya oyo ko samba na ye OK porter Kofi plainte te ozali boma o mutu esa so malamte to tukolanda pecho to tukolanda pecho de boso boki makamna o komi liboma to saba vanti o mutu pecho esa o moni mai wana Méditerranée mai wana munene wana mai wana munene wana na ba mungu wana e petit saka batu mutu po mutu mona liwana misu ye wana na bana na ye faraki yo no zinda bana babika faraki yena tika bana babika voilà total la plainte na ye tant bozo sebino ozo finga star ozo chrétien star wana bana batu balinga ba Kofi ya makila ba balinga ba Kofi dans Kofi a un monde entier Michael Jackson d'Afrique ozo comprendre yo sikoyo o manqué ye ana ba fan félicitations Ah, leader. 58 mais. Oh, bravo. Bravo. Leader. Combien? Ça c'est 71, bravo. Mais il on va pas tchanga pas pour. Merci, bonne chance. Université Malamu. Malamu. On comprend que Batbalinga. Non, c'était pas la bandale. Pas la barumbute. Bandal vraiment. Pas la bandale. Au côté on y a Batama. C'est ça l'émission la 400 ndaku koto. Na okani bela bangote. Na okani bela bangote. Ngana leader ngana star. Elekeni nga Rafi Tumba le ba Aza star. Na ebité Rafi Tumba star. Attends la Mujimai. Pas toi Makamsou pardon. Toi Makamsou pardon. Bon, ça va. Voilà, merci to kota makamsu mais avant na kota makamno pour vraiment mingi na elaki makambo ya studio lobi to bengana ki sengo kendo za jabateni au fo la tamana clip avant to kota masolo na po ya déjà ezobima et na ba question na mingi te to beta mais moi eloko moi muke bosola bien na Karine na Karine to sola bien te to sola soute
na sepela te Karine Mokonzi mameleka kana ki ye azamuta TV so dabata TV ya to le batant de finga na to mi kanisa na raté te yo kana psa yo to mi kanisa na raté tant yo chrétien ba ninga so ba chrétien peut supporter ngake ni pena finga ngaki sinjo kana za lesbienne atamla na ba vidéo na ba sac ba ba simbela ka ala la ba sina ki ozo ko na tele ka kena mutu ngapla lekina fingi kaka na ba takuto kena police te ema moto internet yo macho finga ngapla lekina internet oh fingi to le to ça ka internet après le bien to ça ni to bongisi biso internet za kande ngwana donc o le tuna isubu so la rabia ngala Karine to solate na sepela te moni ko ela mutu mbila na palais okuti ngaite mais okuta mwana nga mwasi na baleki na nga aba ba kontina ba parquer ba cachon na sepela te na sepela te yango pour na boso la kati bobongisa kati to mona ba vidéo mo yo nai to bongisa te mais lelo quelque part na mutema oko pardonner mutu oh peut-être il bon ngamo ko na sambela kana ngai nana na problème na ete kuto moni kuno kutu mati na uchi kotala makamna ye ndenge zo ngamba les news de star ne batuma finga ye babu na chopese conseil na émission mo siko tuna bango siko pe sino pese su conseil na émission na yo omoni mutu a changer ka omoni mutu le bango ya ba Rafi Tumbati mo ba mso ya nga bala yo afinga kutu mama na kofi akufi bongo mama na ngai okomi bo mama oya ngai kofi asali le côté bongo mutu lamso na obali na someli pato malobi le ba ke finga nga toza bana basi après tu na la mwana mwasi tango ça la vie na vie privée ezalaka ba Karine balinga ko tika vie na bango na télévision internet ba mona yango bien akokebi OK pour tu pas changer na akini parce ba bala na ye abota na ye ba to ba mama comme shooter nde ba fi ba na ba poto ba comme ba monter ah pour ça ma ekiri na bota ba ni balé bona bo yo ko so mo bala sika o la kisi ba na changer oyo o la kisi ba et c'est le côté na mwana mwasi et ça la makati fa bombaka c'est un bastard va ça la bon te ya sa starté bo kakina sa starté kakina starté mama mo boso bosa bino boso musamu yo sa starté yo comme j'ai starté bino mbami bongo abana bibenga ka babenga bongo kuna ken pena banga na star o kuna na star yango bino boyambaka biso ba star voilà ero soko kei na États-Unis okuta ba paparazzi ba journaliste ba za Shakira la muka ba zo ta image moko ba publier ba za star la muka ero ba journaliste ba luka Mbappé ba tune question na match aluka star journaliste va na comme star biso bilio journaliste koma na ero ko ba star ebite ga chroniqueur te ya bien na ngumba mukomo ta ko ba za star mami la mukolo ko to ba za star ba bongo yango moni loko na za na kawana naza ko mi poser question de ba ngai loko na sa Karine Mokonzi boye voilà bato babenga pe belé babinjo rapesa ka pe conseil ale ke so ko yoka Karine yokanga kisinjora na longo li chapeau tika mibale ba UPA ngabenga mo ba UPA bana mike oso koli mama yo sekani kuna lingona un bon tonton ba asa ba wili musheni ba 54 ans oluki un bon tonton moko boye ba asa ba jibe piana oluki ma un bon tonton moko boye okimana po bano mike azo so wana ba UPR wana na Karine Mokonzi esimba ka te respect zate et puis les cas la télévision les cas internet Karine pardon c'est libère pour de tout baso sakaka mono Rafi Tumba le kaka na mama mukolo ebise Rafi Tumba a comprendre ki ngote chéri Jojo les cas 50 ans pardon ba tout benga ba sepela nga pena na be mabenga Rafi pour la maman o amona ke toucher ke ba maman bo limbisa ngai et pardon c'est libère Karine Mokonzi le kana TV loba nga kiso na poso na za na problème mututé na sala vie na nga la moi ke na mwasi na bala o tu na shokaye bo bando na nga basi bando na mibali bandeko na nga bo limbisa eke elongola eloko te nga lelo fona bala mbali nga bala nga bandeko o mobali na nga soki feli wana bo limbisa ngone sele ka suko po muta chanza ka obiango omoni nga nga na laka mama na tetia makasi nga kisinjora ko sente ka ba sentanga babuka ba mapeka na nye na kopesa vela ngambote mobali nanga papa bana nanga Daida Costa wana vela ngai kasi pesa buti pesa ngai Daida Costa mon vieux na mona kala wana vela ngai ça peut bien Daida Costa oyebi ke wana vela ngai wana vela ngai moi je comprends ça vient mbote fo
on est tout dans son nez. Bon, c'est comme ça, la massalité. N'a pas de mibim, sur la langue, on a été. Mobile comme à 19 ans, n'a pas 20 ans, qui est le mobile, sur la massalité. On va se faire ma belle. Oh, c'est bien. On va se faire ma boule à rayo. On va se faire ma boule à rapecho. Il n'y a pas de chélite. N'a pas 1 million. 1 million. 1 million. N'a pas un bon côté. 1 million. Et là, on va s'arrêter. Il faut qu'on ait fait ma belle salobi visa visa faut protéger en haut et ton raba immeuble et puis ça a moins si valeur ceux qui va les cas yo qui gagnent les cas musicien va les cas monsieur les cas valeur recélé lelo au sambo na yo et les suite comme le ramuta que le ramusala CV donc ba les cas nga pas qui gagne na sala musada tellement na pas qui sinjo ranjo ton raba na fresh et puis mobile nanga asalanga ba murte ke ne ba sala kasala ba tu nzela sima ne tsinga na kokate ngaka mwa liboso kaka ndena msuba laka un malembe un coupé ngaba découpé te o c'est gadi ngaba découpé te la maramo le boko ça la vérité les autres des coups trop kuba panchanga ba sasa te ongunja mata sa bote mana mutu na raposo na ka moko bolingo na lingaka ngaso na poso mibale ngeza ko lala boye na ngunjami mobali na sima ya raposo ya ko boye ngunja mafufuka ma bon ngaso na poso o mobali sikoyo en tout cas position oyo natala ko na porno na sile sada la state là on a Congo natala pe on a porno na était dans tout ce qu'on normal ya na mabolingo mutalinga linga position na ye il na moi ça position na position lo bio na siko na ndenge ya ndenge sima bon bamsuba lingaka mobala lali moi ça seni amatinga bone swaka naka passe les bakunga bon yo c'est kaka yo nga position bon comprenez l'ambiance de monsieur vous comprenez que là ben tu as tout ça attends moi même sur une année de faire une santé mais juste ça scandale donc tu sauter ma rambano aussi si conseil na pour la Karine na pese conseil aza moi si a changer pour suka moi si aluka ko bala ko bota il est au mon lobby abongi vraiment na ba tonton le quoi ba vieux Willy Mouché ba acha ba fait unité Mouchenité le quoi là ba acha ba fait Willy ba acha ba jibe ba tonton mikolo ba mbana mikezo so ba petit na yo et simba tena ba petit wana zo so wana na ye na bango simba ka te ba ko beba na kaka ba le kaka na metena ba ko so na kaka aza moi si mutu a changer kana biso na zalaka mama na teti na ke soka ba sanité na ke bete na ke sala judo na ke beta bale na ke sa boye mais na biso moi ça zalaka na sa mobali ozaka na besoin mobali o surtout na bota zaka na besoin bota pona ngal ko na moni ali ngane ka mundele pona mille congolaise ba ko tshela ka kaka mi oyo abimana dondi abimana boy a changer so aza na vie privée na yepe ala ki saka sur internet merci Venjora wala na pesa pembote na Gypsy Matai la Catalea yepa kima na ye milieu congolaise azona mundele na monga vanda linga et puis tari ki na ebe non ngana bi kari na yebi na ebe bombala liboso vine mundele comme on kiminga pas ça ram kit bataille na mundele aso ngena mindele na ye mindele kuna kipana na ye mindele kipana bango te merci na display en couleur ya Robi Wemba papa ye nzalesili papa ye nzalesili ya Robi ye nzalesili kicha selengi nzalesili ya Robi ye nzalesili Jean-Jacques Panya Bogaria Jean-Jacques Love toujours chité calamité lobby des choses qui va tenir évolution comme une en tout cas merci beaucoup vice-président voilà allo ba ye des blaisons c'est l'orchestre il est là quand émission là a comme chef d'orchestre oh lelo la fonte de
azozwa cadeau te mpona opesa cadeau comme chef qu'on a longolie namoni topesa non chef kasi pas comme chef vice-président vice-président mpona yango kotanga na erreur ozali suspension bayama longoloka siko moni biloko yango omema na danger vice tiana sei bapresse na ngai famille donc voilà famille vraiment tomoni surtout à famille même leader na biso pour la famille il est toujours fidèle toujours fidèle vraiment dans plus de 5 ans on a kewa pia vana ngai petit ba odamina ba mondunda la tongo oza chanteur donc oza vraiment chanteur compositeur donc yo partout ceux qui yo ki muta roboya la ça na mouvement à rejoindre donc moi na leader soudanae ya kolobezaka ke bato azela biso ba place yo moni vie za apprécier mabe o ba place ba Yannick Mutwale moni siko ba le coq basila ga pressé basila mara basila naka pressé pressé za pena bien te na vie pressé et bien te et il a benga aveugle avec joyeux anniversaire anniversaire rai je souhaite aveugle il a la limbisa e po benga senga pardon na bi pardon c'est leader allo ngai rio na kata te na bi te fona ka mutu ona sala ki limbisa nga esaka mutu bien kuta banga to kutana asenga pa na boyanga na boya kana na kanda mais esala nga bien to mo so la bien to kutana même samedi moi je leader à limbisi mutu alika finga à limbisi pourquoi pas yo po fandi kuna ndako finga ya osenga ka bo limbisi bo limbisi so ko passe okenda koko so ezali e simbate biso tozana biso kala mingi te décembre yango yo to bimsa album na biso détermination détermination et ça bon on a générique na 8 titres ya chant 8 titres mais to bimsa tout est to bimsa un so kepte to bimsa pe 7 titres générique ici chanson parce que mesusu ebele na basal ba clip na bango te voilà ezate kende to boyaka boy to yembi bino clip ezape na charge na yo moko le leader na za boyata na droit bisa sumbongo na ye afuta de bezo palin to sala yo na jole la carte de bezo tika no ba muke pardon équipe nga déjà to joue déjà Apocalypse Bella futur président azo soutenir biso to le 4 TV azo soutenir biso na mutu ko sala clip Chris King na pese mbote place azali siko to luka siko batu oya biso moko obozaka na biso kuna Apocalypse Bella ça sisi mama ba mboko bele et comme siko mama ba tennis il y a ba danseuse il y a ba danseur il y a ba musicien il y a ngamo ki sinjo to lata ngamo ba quelque chose pour ko la j'ai dit que les rabats de jours 3 jours ko pese lengi ko liana biso ba transport j'ai dit que ça nga louer kombi moko journée moko bilambe sala ka na kati ba danser ba misa ba kenda kuna bo louer journée mo malab $100 bo allez c'est bien ba to ba sunga biso ba to ba ninga biso o mouvement na bino dore mayani o mouvement na yo oyebi o mouvement na yo passage mo keni long jambe o mouvement na yo motema Christophe Mbenju o mouvement na yo Noël pardon Noël Ndombasi ma copine privée ma copine chérie ya Diko Ndombasi mon vieux Diko pour soutenir biso mettre Korema Samba patron biso to le caraboto to senga bala et ça mouvement na bino générique ezali ya mutu to yembelité et générique ya biso moko et générique ça batutu pour soutenir biso déjà fondation Apocalypse Bella futur président c'est mec qui a Ida Bayati motema ange Apocalypse yasa juma kama minene azuba Trace TV a foutu de ba caméra ma mutu pour etika il faut to lata kitoko badasa il faut changer 3 fois badasa il faut changer 3 fois en tout cas merci beaucoup de besoin ouais si ça calamité na tsingipe na côté mascotte mon vieux yara na libanga na yo tonton Tiamuna na Londres yara pe na libanga na yo to chaka rapo musique congolaise ke liboso yango wana na lo ba clip eza kala mingi ti donc décembre déjà tous en TV toi dans la Trace tous déjà ba chaîne tout vient na Apocalypse Bella au Chabiso donc bato ba mingi soutenir biso bo pesa ka botinda ka hero yo vienzo razawana boza numéro na ye toujours bureau ezali OK esunga biso na makambo ya mike etikali batu pe ba pesina baza banzemo na kati ya disque non te basali ba clip na bango bosala pe fort to sala ba clip wana parce que toza toujours tiko kana ba clip misatu o to sala déjà to relancer 3 clips na générique te faut to lancer ba clip nyonso parce que to yembeli bato belé ngwana donc album na bino zali de blezo ache ba titre belé na kati album ayembi et puis ba master baza na ba Messi baza ache ba vocal et ba Messi Aza Dibala Zali ancien Swazali au monde tombika 4 chanteurs
donc tu as album Mumba 4 chanteurs. On a meneur et lead et puis master bazana na ba intervention vocal et puis chœur quoi. Concert à 22h jusqu'à 4h bokoka. Tokoka, to makasi to ngana na royemba tanga royemba banda 19h ti 4h. Ouais. Na formé déjà moi na quartier latin, na beta pas ko faire le midi, na beta na collège de noble yo yebi. To exercice to sala ngo. Bitumba mo boya mike. Na pesi mbote na nga na ve na robi vwemba display en couleur calamine tazoya gi basket. Yaya babisinga yo obwaki ngo ka moi mpanza ba décembre. To zelo kaka. Ya Janiketa Love, alinga ko trop et puis na mami Lisette Lokange, maman docteur. Et puis na yemoko les motivateurs de tous les motivés Caps Kapanga là l'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, ya Jacques Pagnan, ya Matou Idole na sepeli na zwa ki moloko talaka yo botika rabiso toujours. Merci. Ya Matou Idole Wumela. Ya ma papa na Junior. Papa na Matou Junior. Na Swadi wana mona pota 1986. Mona pota tongo. Côté soutenir biso. Il a Omelonga na Katianga la Fédoise. Voilà, il va la faire. Benjera na sûr que na okota na kriwa na tepo to rozata. Te ezala ngotante. Ezala ngotante moni ngata na saka kri na lobi boye. Na kriwa na poza mukumbalanga. Ngam ndime kota. Ngande président no. Ça ba idée. Nzamba sala na mokili, asala bato na mokili, lolenge mibale. Asala basi kitoko tala bokoto na sima. Bokoto ezali masoko. Fes quoi. Ya ndinga mabete ezaka pa soki fresh raso leka. Bana mbalu tu, otala ka basi. Pecho yo Pecho azana fes kitoko. Et puis to zara soto ke nda ya bo suka leki to mona to boaki. Boaki. Yala normal. Barabanda. Biso mbato zone barabanda. On te sabote le boko ya mobali mibali tu so linga bunda yo yaka basi ba chaka we lelo yaka na mobali to so na poso masa yaka le petit so maka masa bosana wala ke barabanda dans le boko dans le to yo na ozo opa est-ce que ça mobile so linga bunda est-ce que kanga abwe jamais akanga abwe obunda ne jamais ça a déjà eu opa obunda bongo yango monto tie ban mi bali bazwande barabanda mais ce que barabanda ngoki na suka na monde dama suka na kana buaki na buaki sini na buaki azaki boy azaki hotelema buaki Naboki sini, naboki na. Nakela tika bango naboki. OK, on arrive à la fin de cette émission. On a pe na kinanga ngai na tikili bango bayeba. Basala monoko to ke en tout cas na roboaka nanga moto te pour na boaka ki déjà na tikili no koko dema nzambe na bango. Ai sakana na vidéo. Ouais, na roboaka patience mukendi. Na pese ba moto na ya mbenzu. Bisoko zali na linga trop mère na biso pourquoi pas na Yvette Okunzi Yvette et puis Mami Rose bisoko za Vianel Bumbu la patrona bisoko zali bambota trop bolinganga mingi batutu balinganga mingi de blason na bino ye quoi donc yalo ba trop ezate maître Choucha Mabel et maître Choucha maître Mabel toujours et puis le prince Monzale na Suède hein na pesi moto na ngai et pas ya Jean-Marie Belanga et puis na Wasima Peke, Jean-Robert, bisoko zali bambota trop donc ya kolobeza ka biso to za bayembi to suksa ngoka na mwankunga pour esala mon frère quoi na habité quoi ouais ngapela ngana profiter ka moi Dimitri Baendisa na habité vraiment moi Dimitri Baendisa ka moi trois personnes vraiment Lisette Boma Lisette Lokange akapangala amuna ne comme divisé espoir nanga comme s'envoler
yo dosé na ba plaisir na ba kale sentiment nanga Nzambe isowaye Izet lokange kapangala non amour nange komie visé kapangala espoir nange komie yo dosé na ba plaisir na ba kale sentiment nanga ouais nanga na pesa ba mbote nanga ya trop na ve nanga Minos de Paris ouais tout baba ya Minos de Paris chef Mireille Chouba, Gisèle Tati, ya mère doublée. Mireille Chouba balobi Lisette Lokange mami na pesi bambote nanga na Laetitia Touba la reine Sidi à Montréal venanga Didi Deka merci vraiment. Merci na reprofiter na pesa tete modana nikabokele nini boyeni Sylvie Oyombo basi atalo bazo pesa honneur ba maman sans oublier moi si Nzambe maman Lisette Lokange. Merci maman Lisette Lokange, merci à vous, merci à chef, merci à Bandegonye sur Batali Bisso Kokodema. Merci à toi, Lokola OCP Sarah, toujours Bisso, Christelle Boang à TV en featuring avec Matika Songo. Vous savourez tous les deux sites, vous aurez des images là-bas, partout où vous êtes. Bienvenue sur Bisso Laetitia Kouya, Venangai Billy Massanga. Billy Massanga, na pesi mbo de place oza depuis France et bive na ngai ndenge to charana yo ndenge mo mais na ndenge yango to lobela na ndenge yango bato nyonso basalelaka makambo yango ezaka lokola ya biso nyonso te quoi. Cela veut dire que baolia ai nde to bango baolia baomela baosepela na nsima nango baoremercie Nzambe tala ndenge bale moto anga nde babosani mokila bazwi lufo etika na bango picho pacha sotali konko na Norvège totalisa mokili vers Kasango tolika Bowanga TV. Bowanga TV. Bowanga TV, la chaîne qui fait la différence.